Mandele mwana ndate. Mako Danish. Pela batu mai. Portugal mai. Mutani kala eza chance na ye mais soki ya solo aza mpe makasi lisusu po kuna ezali na mbujimai asenga ta retour ezala na Kinshasa tomona nde makambo yango esala nini ekesuka ubie soka kolinga retour yango suku ezonga na mbujimai totala nde makambo yango susu nde nini ekesuka toloba na RDC leader na biso eza Edingwe fetichere bato bundaka na style Edingwe mukolo nini mpe Edingwe akobunda na style na bango pelango eloko nini eza nango na sene bendosi mobali ne bendosi moto atondisi ye so ndenge toza wana Edingwe na mwasi na ye bato nde babikisaka biso ozolanda Edingwe na mwasi na ye mama Miss ngai dete dingisi naza mwana masina ntango nayoki ke bakatiere moko bazowuta swati matete swati ngiringiri bazoya na masina fona lakisa fierté ya masina fona za mwana ya masina biso tolungue Kinshasa toke na mbujimai c'est-à-dire chuchu toyokaka awa wa chuchu achaka makelele chuchu sida aza wapo chuchu azata kimia ke katanga somme tozaka prudent parce que soki mupepe koti yo na libumu fosani fodaye ozolanda mais eloko wana Edingwe ayelaki yango nde chuchu maki en tout cas na beko su chuchu te fona beko mbolo kafuta ozoyokanga bokoseka te yango nalobaka botorte bo diriger catch baza ba naïf ozo comprendre bisusu sika utaka na ba wese to yebaka te musu na bakikoso oyoka ye na ceinture bo soko utaka wa to comprendre biso tala ka bango boye mais or te ba c'était très si titre za champion premièrement deuxièmement et puis na banda zo titre champion d'Isaïe ti le to côté na Congo mutabote le dingo titre azate na yebo yeba deuxièmement Judas OK Satan le diable na yebi ceinture wana te OK li passa oui pona ye wana on mystérieux bino na anguluma ceinture na yebi te comme on zenga za na yebi te OK anakonda na yebi angote un petit combat, puisque jusque-là, Dingisi a prouvé de quoi il était capable. Il a remporté beaucoup de ce combat ici en Mbuji-Mayi. L'éléphant aussi qui a démontré à la face du monde qu'il n'est pas un moindre homme, qu'il n'est pas une moindre affaire et qu'il est à la hauteur d'un champion du Kasaï oriental. Dingisi qui a réussi, qui a bénéficié la bénédiction, je dire, des... on a évité tout que tout n'a pas on a tout n'a pas vraiment bien ba tonte ba diriger catch bien ba continuer so diriger ba catch ngo ba ceinture ngo penza na ebi ata muta uti na catch awese na ceinture bondimiye ata muta uti na ceinture na zamba bondimiye ba ceinture ngo bazo zwaka wapi na yebite so ba sala na wenjo wenza dibulu we ba soki ba che mettre Dingisi contre papa Edingwe nazo ebisa yo vérité bo solo na komwa na Edingwe na otika obunda na yete menga na nangola éléphant Mbote na balandi nyoso ya Congo Canal 26 bozaka ebele ya kolanda émission 100% catch ekamba makana bandeko na bino Salem na ndeko na bino Mardochie lelo to yambeli bino maître munene DT Dingisi azana biso na plateau bokoyoka epe boko sentir ye nazanga mokote naza elongo na ndeko Mardochie bokoyoka ye ako se présenter bakombo bonjour ndeko Mardochie mingi papa talo mafia to kande te bisaka bandeko ya Congo Canal 26 chaîne ezaka moko ya kolandeza Congo Canal 26 émission 100% catch otolakisaka bino bakatiere nyonso et puis tolakisaka bino bakomba nyonso elekanaka eleka wapi ya Fredi Ngomba ekotima yebi yango mama Béatrice la obukasa big mama kilo ya Congo Canal 26 donc yekutu koloba kutu ta yebi yango papa Vinilandu na mama Sheila na mwana bango grâce ba yebi yango balingaki to yambela bango DT oazali DT ya club tout va changer ya Baobab d'Afrique tout va changer webi club tout va changer oyekendaki ba combat partout botalaki bomonaki maître Dingisi wa celebino ba miracle ndenge na ndenge bolobaki to yamba maître Dingisi oyo alamusaki Mbuji-Mayi ninganaki to yambeli bino ye donc merci mingi mama papa talo mafia merci beaucoup ndeko Mardochie vraiment mbote DT Dingisi
Bonjour papa journaliste. Mbote papa. Mbote Mardoché. Ngai ndeko Salem ndeko Mardoché ye. Tosepeli ndenge oyambi biso na invitation na biso. Balandi ya Congo Canal 26 topé 100% 4 bazaki na Bosenga to yambela bango DT Dingise o yazali DT na kati ya club tout va changer we kamba maka epa ya visionnaire Edingwe lelo oyo to yambi yo en personne o expliquer bandeko carrière na yo et puis ti lelo okoma boina na pesa yo kombo DT Dingise. Merci mingi papa journaliste na question aussi ko poser ngai na ko répondre ngai Dingisi d'abord ya liboso naza mwana masina na botami na masina Petro Congo tango na botami na masina Petro Congo nazalaka idole ya maître moko na kombo ya Dilonga Eli soki azosala marche na bandai ko landa ye alors tango na bandai ko landa ye nga pe souci nange ezalaki na ngi fo na koma lokola ye ndenge azali effectivement na souci wana na ye ko inscrire na dojo na ye tango na inscrire na dojo na ye abandi ko former ngai tango abandi ko former ngai na 1984 papa bandi ko former ngai papa na formation ya lutte gréco-romaine na lutte libre olympique na komi ko bunda championnat ya lutte tango wana entraîneur national ya lutte azalaki défunt Banzadio hein na Kasavubu na club Makasi tozoko bunda bakomba kuna na foyer social ya Kasavubu na maison des anciens combattants tozako ko bunda ba championnat lutte kuna tango nazo bunda championnat lutte nazako briller mabe alors tango nazo briller papa nazo pe ba brevet ya participation alors na 1989 entraîneur nanga binanga no na moni okoli fona passer yo koma catcher effectivement entraîneur ngai ko passer ngai na komi catcher papa na komo bunda na club ya entraîneur nanga bon na so komi komona kaka pona bunda fo entraîneur kaka a organiser pona bunda fo ka entraîneur organiser ngapi na posa fo na bunda na bedingwe na ba cérémonie na yebana na bango papa mais entraîneur alingaki kaka te entraîneur azako linga kaka te ti na moni non na moni entraîneur azo ko frenenga na ye ko se révolter tango na se révolter na komi pirateur na komi ko kelo bunda ba combat partout wapi na ba province ka bon ba combat pirate ti ezaki na athlète na biso moko malgré toi tikani makambo akacha koma pasteur bazoko benge petit prince Inzoto ezoka Inzoto aye ko zwanga tango komo bunda na bikodi ayo benganga pona bunda na bikodi na ebisiye bikodi entraîneur olinga kaka te entraîneur ko bandaka ko compliquer nga papa aye bunda na bikodi pa ayo ko voyager ke Brazzaville tango ke Brazzaville ayo benganga na kende Brazzaville na ke Brazzaville tango na ke Brazzaville ko koma na Brazza na ye ko kuta ye asa suna Brazza te ake Pointe Noire muto abengisenga ke na Pointe Noire naza na mbongo olanda na Pointe Noire habité na zonga na kaka Kinshasa na ye ko zonga Kinshasa tango na zongi Kinshasa nazo continuer kaka bakomba pirate moko bona zongi susu epa ya entraîneur na ngai tango na zongi pa ya entraîneur na nga papa tozana bakomba moko na 24 tango bakomba to bona na 24 Edingwe azalaki Edingwe tango amoni nga ndenge nazo briller non na bime pecho aza terrible alors foya na bureau na biso bureau ngo za pa pesinga adresse yaka na vitamine D bureau na ngeza ona oui effectivement na kendeke pa Edingwe tango na ki Edingwe expliquer nga ba norme na ye ndenge zalaka na respecter pe ba norme na ye alors na ye ko kota na club ya Edingwe banda na koti na club Edingwe tozo kendo na sali 27 ans Edingwe ati poto atiki biso Edingwe aye ko zonga tilo na continuer Edingwe et puis ti aye ko nomenga na bulingo nazalaki nango liboso na ye ndenge nazo respecter ba norme na ye nazo respecter ye Edingwe aye ko nomenga directeur technique ya 4 club tout va changer jusqu'à maintenant nazaka kana Edingwe donc ngai na Edingwe loko kabula biso zaka liwa nazana club musuto na parce que na yebite bino ozaba journaliste boyebi bino moko awa na RDC club oyo boyebi ya munene za club nini eza tout va changer donc oyo eza club nanga ti liwe ko kabula soit nga soit Edingwe wana nde
nalungi na kati ya touvoir changer mais ntango naza en vie boye quel que soit mabe na ye quel que soit malamu na ye naza kaka na edini uti kolanda maître Dingisi alobi ata nini ata boye ata wapi azaka na edingu bao balongwa na bango maître tokende mwa mbangu tolingi toyeba ndeko mpe aza mopanzi ase présente bato mpe bayeba esima toshite mbala moko. Merci, monsieur le journaliste Mabroché. Ngai naza maître Ramsès, oyo pe ayebani tukin. Comment on a maître Ramsès, mon maître oyo asali catch professionnel, lutte professionnelle, donc naza catcheur bien formé. Donc on a voyé ba malamu ke na fandi en tant qu'individu moko boité, naza maître vraiment oyo aza plein. Ça. Yo poza na plein pouvoir na stop. changer. Bon, nazali na club ya Body Center na ezaki na première ri. Du fait que moi ba aturbation ya mboka ndenge ezotambola club na biso pe ezofonctionner lisusu te. Discipline na biso wana na club ezaki mpe fini. Wana pour le moment naza na indépendant, nazo dépendre pas ya maître na ngai Dingisi. De toza na ye prêt pour na okota na tout va changer. Donc azolakisa yo déjà dans otobengaka ekutimi maison moke do ebongaka ifo oya na taba ifo oya na nini oya na soso apebe oya na maki apebe. Bon ezaka orientation ya kokota na club na bango mais naza déjà formé catcher na ba club mosusu ya libanda na ba stop na omo déjà. Ouais. Vous avez na ba stop na omo. Nyonso ezali tout. Donc boti kolanda ya lobi azoluka aya pa papa edi pona yepe a meka ko voyager ndepe ba mettre ba voyager ba sala eloko te dans na suka nango batalika donc to sese eloko te tika to sala miracle suka mettre to kotambala mongo na ba komba oyo ya bundaki libanda tiana na combat contre papa edi contre l'éléphant mais to mona ki bino nyoso to na ba Shakira na kati na ba maître Dingisi na kati na ba mama Miss na kati. Mais papa poli beaucoup quand il côté. Bon, oui, na ko répondre à la question de kende mbujime ko bunda ba komba. To koma to kende mbujime effectivement. Mais omoni mabele nyi surtout batu bakotaka ezaka na bakolo nango. Ozolanda. Bino bo uti wa, uti komini ni. Oti kasavu, c'était kasavu. Ezana bakolo nango. Boyepe na masina na kata chini populaire. Bakolo nango pe bazali. Ozolanda. Po na minute oyo pe soki na yebisi kaka ba chinois bana masina ke attaque na minute oyo na si bo bimate ozo comprendre c'est-à-dire ma belle nous na ba kolo nango ozo comprendre effectivement to kende mbujimai tant to komi mbujimai to kutanaki na le robuste éléphant champion mbujimai alors zoka sa préparer ki terrain ne makas asa minaki terrain abengi ba chef coutumier na bango ya bamboka oyo ekangi mbujimai si baminaki terrain eza makambo okomi na terrain champion edingwe moto na ngenge anguluma nayebeki aperdaki combat mais ezalaki blaki te bon eza chance ya éléphant ndenge aganyaki edingwe eza chance na ye mais soki ya solo aza mpe makasi lisusu mpo kuna ezali na mbujimai asenga ata retour ezala na Kinshasa tomona nde makambo yango esala nini ekesuka ubie soka kolinga retour yango suku ezonga na mbujimai totala nde makambo yango susu nde nini ekesuka de na moni retour baroya mabe mais papa il dit to yambaki ya lobi ke non akotisi ba lettre déjà tout mais bazo répondre été omoni eloko liboso na oloba na bakonzi na biso surtout bakonzi bao diriger sport Pourquoi ministre sport papa na biso pasteur inani Amos Mbayo d'abord mangoko to mosali na Nzambe te mangoko te yaza pasteur c'est alléluia maintenant te alléluia te na pesi mangoko pour azo diriger ba sportif so ba kaiti OK papa ministre Amos Mbayo bozo ka sport kaka za football te yo za papa ozo diriger biso nyonso ba discipline nyonso vraiment faut valoriser la discipline nyonso ezate kaka football biso pende tozalaka toza na posa tobunda na ba sud-africain tobunda na ba gabonais tobunda na ba français ba américain
tozaka na posa s'affronter bango ba sentir que RDC eza eloko makasi mais tango bato wana tozobunda na bango te mais bazokaka na sango na RDC bakatiera danger baza omondi ke ezaka bien te soki tobundi na bango d'abord eza fierté ya mboka epe eza fierté na yo etant que ministre na biso ya sport ozolanda biso ozo na posa tobunda na bato wana tala lelo biso nga mutu lokola nga dingisi naza na kati ya tout va changer et ce que Biya vient utaka na yebite na wo kaka président nga dingwa benga dete kanga bagage to voyager to ko voyager tam stocké Gabon tam stocké Cameroun hein mais tant to kende wana to kende na mo gouvernement te les individus muta bengsi biso mais tant to ko beta bango za fierté ya RDC parce que tant to mbattre to kota na ring avant to bada combat to présenter drapeau mboka tant to ba présenter drapeau mboka c'est le kumwani ya Congo mais tant que to kendaka ta na frère moko te ya gouvernement tozonga ka pe tawa gouvernement pesa ka biso te le côté ozomona mais tozo sa fierté ya mboka vraiment bino autorité ya mboka po mekana ko sunga biso na likambo wana ozolanda biso nyo tozo sa fierté ya mboka vita soki ke beta na pays mususu sa fierté ya mboka même biso soki bunda combat catch na pays mususu sa fierté ya RDC mais to kendaka to beta ka bango mais po mekana ko sunga biso vraiment sport yango emeka kokende ata mwa liboso po ngai ndenge na yebeli na kati ya mboka oyo RDC après football eza catch na population nyonso ya 100% catch donc kobanda na mama Beatrice la obukasa big mama papa Vini Landu do ya pepe mandafu do bozoyoka maître mo azo defula zoloba maître tozonga kaka mingi na bambujima wana ta bakomba bobundaki tomonaki balevaki mama miss mais papa alobi ke non apolaki pona nde olobi ba chef coutumier te ndenge basala sali makambo mais yemo papa alobi donc esalaki souci nde mama zalaki te sima nango do pona koluka mama esengaki donc bambongo ebima mama pe ayenda ko se retrouver na hôpital bino bomonaki on ndenge nini oui omoni balobi muto abatami yo aleki na mayela alors or que ezalaki na quartier moko auta Kinshasa za kuna asa yebisaki ba quartier na Mbujima po to longi dingwe po to enlever mwasi na ye soki to enlever mwasi na piste critique à la vie à partir wana to sa nini to golongi dingwe effectivement ata biso to satandaki na ngote biso to satandaki to monaka ba lever mère ba to luka mère bo ndenge ba kotaki na jeep ba ke na mère biso to yeba vite Kolanda mais to kolanda ni bango ba komi na jeep to kolanda na makolo ba yeba kiteke eloko wana esalama yango na biso soki mutu abatami yo aleki na mayele to yebeki teke eloko yana esalama ntango baleve mama bakoti na jeep sikoyo yo na makolo bango na mutuka kolanda ndenge nini kuna pe champion azobunda totika leader na biso non faut tozala wana to encadrer leader na biso jusqu'à la fin effectivement yango wana éléphant azwaki victoire ozomona azwaki victoire bon eza nango ekufeli nango te edingo aza guerrier soki ya solo éléphant zoyoka nga na Mbujimai ou bien bato ba na mbongo ba producteur ba na Mbujimai ba bengse dingo to sala combat ya retour soki bako ninga na Kinshasa ba liso peka na Mbujimai basala ngo bongo totala soki esuka ndeni maître Dingis na ozaka sous question na yo nde uti olobake eza likama mabele par rapport ndenge éléphant agandaki po eza mabele na ye mais tomona edingwe akenda bamboka ebele a voyager akenda bakombe ebele libanda aganya voire même akenda na mboka libanda abimisa ipare mundele muchopo mboko eza ya yete agane mundele asundolele ceinture mais awa yo zolo bakeza likama mabele soki eza likama mabele seke mundele na alingaki apola te merci na question yo poser ngai na koyebisa yo boye oyebi champion du monde na boxe Mike Tyson. Ok. Mike Tyson naza sur banda carrière na ye. Bandeka ko boxer. Mais suka nango, obi ke sana boxer no beta Mike Tyson. Ozolanda. C'est-à-dire tangu yo zo betaka, ezana bato musu bi wazozwila kayo position. Ozolanda. Ozobetaka mutu kaka ya betaka zana bato musu bakozwila position peut-être zana mutu musu ako gagner ondima teke mutu oyo ako gagner
c'est ça eza sport mutu na mutu aza na mayele na yo mayele oyo aza nango eza ya nga te mayele oyo aza nango eza ya ye te mutu na mutu aza na mayele na ye ozo comprendre edingo aza athlète eza te kaka ye mutu abanda koganye les années des années te tokozala ta mosusu surtout mutu moko tondima te koganye edingo aganye edingo ozomona eza sport eza normal tokoma oyoka edingo bakoma kobenga ye Luambo Franco bakoma kobenga ye Franco donc abundaka ne esu te donc et puis toyebi te bakisi azalaka nango kala oyo bato bayebelaki ye to bateknike oyo azalaka nango kala lelo oyo amanifesta yango esu te ndenge na bino bano bo papa journaliste bato babengaka edingo Luambo eza banani bino bajournaliste obe bakatiere faut boprécise nga bien eza bajournaliste obe bino bakatiere ezali olobi ke mama balevaki ese papa edingo ye moko asimbaka bamoto na ye nyonso te ou bien na bino bato boza wana bamoto na bino eza moke donc moto asimbaka bino nyonso mama okimi question na nga mena orépondre biso ndenge toza wana biso nyonso nazoloba na RDC leader na biso eza edingwe na succès na mystique leader na biso eza edingwe bondeni baleve mama ya poli oui nayeuti koyebisa yo motu abatami aleki yo na mayele mama moto asimbelaka papa bakisi nyonso bino te donc bino kozala baéchantillon biso ndenge toza wana edingwe na mwasi na ye bato nde babikisaka biso ozolanda edingwe na mwasi na ye mama miss bango nde bato basimbaka biso soki bango baza te biso zéro comprendre alors ntango baleve mama miss biso tosuka bo mama aza enlevé tolanda bosi bakotie na jipe bakimi na ye tosimbi na maboko na mutu sikoyo ntango tomoni nalobi ata yo ndenge oza boye otiaki espoir na mwa fufu nobumbaki na ndako bifufu wana ntango nakozonga na osombela ngo mwa dendo mpo nalela yango okuta balia yango moral ekeza ndeni so par rapport ya ndenge balevaki mama ta boye koyoka yango ke baleve mama réaction na bino mais réaction na biso ekezala nini ntango baleve mama komba esili déjà te sikoyo tokende bunda na balabala tokobunda na balabala te bato banda otala komba likolo ya ringi ozolanda baleve mama esi esili tomoni ke bazwi victoire prome eza te alors soki bakolinga baprépare biso mpe toprépare conséquence tozongela bango retour ezala totala susu soki makambo yango ekesala mobi ekosalama te wana bochange idole donc bokozwa par exemple donc papa ameki nyonso alati ye moko demi asimbisi mama demi asimbisi maître dingisi maître yango si tomonaki après yango donc baespoir osalaki kuna maître bafani baleli balobi maître dingisi na mbujimai maître obeta bato nyonso ti kokende donc osalaki honneur ya mboka na biso RDC puis malgré biso nyonso toza bacongolais mais ya oyo balobaka soki moto auti partout na monde faya kaka na kini osalaki honneur ya kini donc secret no ezalaki no nini no kaka mama te nakoyebi biso eloko moko boye omoni kati oyo toyekoli oyo eza sport de combat merci papa journaliste kati oyo bato baosaka na kati lelo oyo nge esala nga makasi mpe pasi kati eza sport de combat eyo kokoma spectacle mpo na nini mpo bagrigri ekoti na kati stop ozolanda mais techniquement physiquement ndenge jidoka abundaka ndenge jidoka akweyaka ndenge katiara asaka nini akweyaka ngai dingisi naasi kotali komba na nga na mbujimai nga na katiere technicien naza katiere technicien oti komona komba na nga bomoni mystique te po eza yanga te moto azosala mystique tike na mystique na ye ozolanda moto azosala technique tike na technique na ye ozolanda eza te edingo azosala mystique na ye nga dingisi no nalanda makambo edingwe te fo kotika nzungu na mofinoko nango fo bocreye bestyle na bino boluka mpe makambo na bino eza te soki edingo akende mesala mystique na ye tala nzambe na likolo mpo landa tala nzambe na likolo
Vous comprenez? Après, au collègue na média bandi ko loba ndingo n'importe quoi. Vous êtes fou et puis vous êtes maudit. Ba quartier nyonso bazo bunda na RDC, les quartiers féticheurs. Bazo bunda na style edingo. Mu colonie ne pe edingo bunda na style na bango. Vous comprenez? C'est des amawa. Mutu aleki yo lingi kaka oswana na ye. Mutu oyo aleki yo olingi kaka o minimiser ye. Te. Edingo mayele. Edingo aza mayele. Obito comment obenge nani? Ah? Nani? Pharaon de l'Égypte. Oh. Donc Alongo Franco. Alongo Franco. Aza Franco te. Edingo aza Franco te. Edingo aza Franco te. Toza la batu, toza bata mayele. Yo mwana soko zo finga tata boti yo ozo manke papa boti yo oza na vie molaite puis oza na bénédiction te ozo landa Edingwe aza mutu ya valoriser catch na catch ya mboka oyo bango ba yebani te tango atala catch na RDC bango ba mona Edingwe bango ba yebani te bon ngana comprendre bango ba bambaka libanga na mango weza ya kotela Edingwe aza manga yango ba bamba mais bango ba bamba ya kibudiki budiki sa manière. Vous comprenez? En désordre. Vous comprenez? Nana za soki naza na posa na koma lokola yo. Na koma journaliste lokola yo. Fone bande dia ko flatter yo. Pour fongola ngaje. Na koya na brutalité te. Ou bien na koya na benjirité. Baz mawa ko zanga mayele yango ba progresser te. Ozolanda ba progresser te. Mais bino mo bo vivre na mbujimai. Comment monter na tikali kopola pour na respect na vous comprendre respect na ngate savoir faire na ngai na za bien formé ça question respecter na sport respecter na sport ninga zangana yo ko za subalterne so na minimiser adversaire pas minimiser kete na ko minimiser yo waza subalterne o ka tout o ganyenga na surtout que moi petit amuki te adversaire ba négliger nga so na matina ring o za la doyen o za la bimisika jeté blague te frappe na frappe beta qui frappe na frappe frappe na frappe tina fin si ezaki technique oyo sala ki to ezaki na fétiche na kati yo siko na miso no mona kinini po yo muto mona ki image yango yo mona kinini te yo nde muto ko plaisir balandi ya Congo Canal 26 to émission 100% catch ba yeba po basenga ki ke yambela biso tete dingisi po par rapport eloko oyo osalaki espoir osalaki yango na manière ni technique to fétiche ba image yango oyo bino bozoli bo mondi ya mbujimai nga moko en personne na vivre yango te siko bino batu bo vivre ba image wana yo poko ko lobat dete dingis osalaki boyo osalaki kisi osalaki technique kana yo kana ngono parce que mon tango na ringi batu ba mona kana mabe na malamu eza ba téléspectateur balandi bato bazotala biso peut-être ngana sala ki erreur moko mais ngepa na moko sans le savoir que na sala erreur bato bakoloba maître kombo penzo bundi yango obundi kombo moko futi obundaka bien ça bino nde bato ba encourager ka pe biso ezaka bino tete image eza to kobenga ngo lokola eza photocopie mais original eza yo moko vandi awa wana plateau yango ata to tie photocopie bato batala ata bakondima me bakozala convaincu te ndenge yo moko original okolobela yango biso tolingi oexplike balandi ya Congo Canal 26 to 100% kati ke ndenge nazalaki wana na bunda oeclairci bango ke na bundaki na technique te na bundaki na fétiche na lobia ata na bundi na technique est-ce que bichebechebe ko zanga na tuni yo kasi question ata mama misa simbaki na mais mama muze yende fin na biso mema na mupende wana mama muze mudibwa bonga apese mbote na kipende wana muno na bango mère wana deux fois te mama misi deux fois te muze mère wana donc na ebité non mama miss balobi ba mbote na place ozali mère yango mangro koto na yo dete dingisi moko yebi tout va changer ne tombera jamais yango nde simbi RDC mama Béatrice otunaki mutuna yango epa ya maître Dingis mama Béatrice là obukasa kilo ya Congo Canal 26 soki la patronne donc o balobaka na Kikongo betu donc mama betu donc biso OK toki nembala moko maître ngaza pour ça siko tokota okatanga batoto na okatanga maître tomonaki na katanga
combat oyo bobundi kuna tomoni papa Edingwe ezalaki prévu abunda na Tutu Sida mais bokeboye bokuti Tutu Sida akimi azate o babengaki so wap akende kobunda te na katanga te na Mbujimayi yo katanga yo na kampo tu la arcleta ya Mbujimayi mais na katanga mais ye a voyagé aki katanga abayi ke azali na katanga mais ebimi ke akimi papa Edingwe babimisi innocent mowe ya bato mule landa ye mais tomoni mule landa ye bobomi ye bobimisi michopo bosi papa Edingwe azwi michopo alie mususu atambwe nango stade mobimba bozwi lisusu baluele papa Edika bokotisi papa Edi na kar na ebembe bokende nango wapi po boya nango lobisu na stade. Merci mingi papa journaliste. Na kozongela na question banino rotuna ngai tango tokende na Mbujimayi Tutu Sida azalaki te effectivement akimaki ngai dete dingisi naza mwana masina tango na yoki ke bakatiere moko bazokuta soit matete soit ngiringiri bazoya na masina fona la fierté ya masina fona za mwana ya masina biso tolungue Kinshasa toke na Mbujimayi c'est-à-dire Tutu na Mbujimayi toke passer na média tozomona kaka éléphant ye moko éléphant tigre dete tishboy tomoni kaka bango mais toyokaka awa wa Tutu achaka makelele Tutu Sida aza wapo Tutu azata kimia ke katanga somo akimia ke katanga c'est qui aza pamba les coutumiers mutakimisaki ya Fredingo malekoutumier na papa Vini akimisaki nani bakimisa Tutu babiki ababe ya kokufa ayobyo boyebi noto boyebi ke bakimisaki sota ya kokufa alors papa Vini akimisaki tomoni éléphant résister éléphant lobby oza mabele nanga esika bakundaki mutolo nanga soki nakobika nabika soki nakokufa nakufa pona tombola honneur ya mboka na ngai alors andimaki a signé la vie et la mort et dingwa tune yo bunda nanga na obundanga to sa protocole d'accord parce que ba protocole d'accord ba signé mikanda autorité mboka ba ye wana popo ba signé bon a signé ne dingwe or que a préparer qui a conséquence ayo ko victoire na ye eza lokumu na ye eza fierté ya professeur na bango mais to monite que par rapport ndenge ou expliquer balandi ya ko canal 26 onde moi ezaki moi j'ai moko boye salame aki wana entre éléphant na Tutu Sida wana yo tuna bango baza kuna na Kasai na Mbujimayi ngana zana Kinshasa awawa makambo ya kuna etali ya awate bango ba dépendaka kuna bazana ba konzi na bango ba diriger bango ngape na Kinshasa wa bazana ba konzi na nga ba diriger ngai soki basala ki je na bango mibale ke yo muninga kima wana concerné bango ololandia wana etalinga te ngana longola ki makonanga na ke na Mbujimayi pona bunda na beta bango na zonga Kinshasa na personnaire na province na ngaya Kinshasa un point imbattable ke Mbujimayi polité mais ce que maître liloba nini oko lancer Tutu Sida pona aza branché na 100% catch azolanda yo Tutu Sida nazoloba na yo nga dete dingisi parce que toyebaki na Mbujimayi champion Mbujimayi zaki postolo aka son âme repose en paix na minute yo postolo azali susute azana se ya mabele Tutu azoloba ya za champion Mbujimayi postolo aza pe champion ya Mbujimayi bango mibale soki ya solo bango mibale bazo ba champion parce que jamais mboka moko ezalaka diriger na bakonzi mibale babunda bango mibale bawelela champion ya Mbujimayi oya ko bima champion ya Mbujimayi babengi le baoba ikoni ya kachi congolais edingwe moto na ngengi catastrophe akomi koti silelie sikoto yeba edingwe akoti makambo bebe sikoyo to luka véritable leader ya mboka mais Tutu okima randa mesana okima babimise michopo wana fo botuna ye wana fo botuna mais bongo siko Tutu abomisaki innocent batu mule bokende na mule na ye wapi bon mule omoni edingwe soki a opéré yo tozaka prudent parce que soki mupepe koti yo na libumu faut ça ni faut daye ozolanda mais eloko wana edingwa yelaki yango nde Tutu Tutu Sida ozoyoka mais Tutu azalaki mayele
En tout cas, Chuchu, na babengo su Chuchu te, na babengo mboloko. Babengo kimaki. En tout cas, na babengo su Chuchu te. Fona babengo mboloko kafuta. Ozoyo kanga. Mboloko kafuta. Akimi. Bango na puma les Zulu katanga. Bakeko se réviser na katanga. Baboyike Valère Sila na mabe. Na mabele. Valère Sila kapo boyexi na Mbujimai soni. Po bokimi. Bokimi fallait bala actionnaire ya Mbujimai. Ozolanda bakimi. Ozo comprendre. Yango wana malheur on est que kufela et pas ya moule landa bango mais omoni tozaki prudent yango to memaki moule pour que ba meka ko intervenir rapide pour ceux qui reterme pepe kotier akoya okufa omoni ke nyiso tout ezala perte na wapi na Mbujimai ozolanda yango tozaki tokendeki ne bazongisa ye azonga normal ndenga zalaki azongi ne pe normal ndebo kenda ine wana bokendeki na hotel pesa banda ofanda te tokendo sa cérémonie na cimetière na bango donc si bokendaki wana ka après kana minute akombana cimetière tokenda na cimetière na bango tokomi kuna tozwi mabele ya cimetière to kaka sur place bake kozwa mai na bango ya lac Mukamba wana pour mai wana na puissance bazwi mai ya lac Mukamba ba bino na bino to batula bope bazala te batula bango basaliti ko baza ko accompagner biso tala mboka nyiso to mutu akendaka okozanga bato mibale te misato te bakozala pour yo bango nde baccompagnaki biso tozwi mai wana basali cérémonie akomine calme mais siko alamukaki donc si bozongisaki ye wana donc nyonso de ces zongaki siko etikala kaka olamuse kana kati ya stade ezalaka soki basali yango bazongisi yo c'est-à-dire souffle yaka malembe ozoka ko se retrouver au moins ozoka somme de perdre de connaissance okomona connaissance ezongaka malembe ti ekozonga na niveau nango kimi esali nini ekoti mais kimi ekoti ya Fredi Ngoma le coutumier kimi ekoti do papa Vinilando do balobi moule na kati ya stade papa edi maître Ndingisi osimbani te prier wana kosimbana na moule na prier pona nani donc pona prière bosalaki wana na prière nini to sala pona moule alamuka ba cérémonie bosalaki yosengi na bambongo yo ba ko chakuna faut ko sembola lingala bien yo ko lobake papa edi moule basimbani te moule te faut bongisa lingala no bien moule te donc entre biso loba bino bakatier bawuti Kinshasa bosimbani tous les quatre akit bosimbani poto sala cérémonie asa ennemi ta adversaire soki to perdre lobitongo to koya Mbujimai to kundana na moni siko maître lan limbule na balandi nyonso Fiston Kabea donc bayeba bien si bokendaki na ye kuna michopo papa edingwa asimbaki pona tombo ke na cimetière azongisa ngosu na kati bon o aliaki abimisaki ngosu azongisa ngosu na kati oui na question yo posé ngai omoni mystique mystique ezaka eloko moko ezaka spiritualité c'est-à-dire bino bozomona mais bajino bazo diriger likambo wana bozomona bango te bozo comprendre bozomona bango te alors tango edinga kolinga sala cérémonie wana lobaki ozala du domaine oza muta mystique ozala wana mais soko oza muta mystique te est-ce que yo ozala wana est-ce que ngai Dingisi na yebi médecine te nokoyeba siko odontologie ya médecine ndeni mpona yeba odontologie ya médecine fo nazala médecin ocomprendre sikoyo yo oza na poso yo mona yo oza du domaine wana te obie mpe oza fétichère wana te okomona mpona nini yango nalobi wi alakisi yo bichopo ezomata ozolanda alakisi yo yango omoni yango alive mpo kinwa congolais tembeleki tro amoni yango alive alors ntango amoni yango alive ye kuna aza ennemi te aza adversaire parce que lobi tokoya na Mbujimai tokoza toujours na besoin na yabunda alors soki akufi omote toje famille na pasi na biso moko pe tokozala na pasi osomona mieux vaut alamuka parce que lobi pe ozala na besoin na kobunda mais na ba championnat na tina nde bosilisaki maître abundaki lisusu te ntango bolamusi donc à perdre de connaissance bandeko na ye baozo bakatiane baozo aye mais na uti ko répondre yo awa akobunda lisusu ndenge nini na uti ko lobake eloko na lobi eloko wana tango bakosa c'est esprit conscience ezongaka malembe sikoyo mais ça musalo ya pona la vie ou la mort siko bongo soki nani Chuchu Sida zala ye na asi bonga bola musete mais yende to na besoin na yeti ye kafuta wana no benga ko mboloko donc mboloko bonga bola musete mboloko akimi ye na mote na bisi banga benga su Chuchu te na mando benga mboloko po akima ki bango na puma les Zulu siko boso mboloko mutu bozwaki ye
est-ce bon ngabo la musae ah bon wana to yebita bo salamité maître oui tozongaka na michupu ndenge bozongisaki michupu bongo soki ekoincide ke bozongisi yango en désordre ou bien akufi oui babengi yango mort en exercice mbolo kozomona dingisi oyo babengi yango mort en exercice soda kuso akufi en formation bakoloba nini eza mosala oyo asalaki nini oyo yaponaki yo kasi edingwe aboma lisapo ti bakanga edingwe abomaka lisapo watu oyo atumbaka lisapo na boma na komi na kalamu wana na boma bakanga edingwe eza mosala oyo lisapo aponaki okomprendre akufi na mosala na ye donasi tuju sida yo pe banga ba bomona nkongo okufa na musala bakakufa eloko te eza mosala oyo aponaki eza mosala oyo azobokola foyer na ye ozo comprendre akufi maître oui tolongwa sikoyo na Mbujimayi parce que balandi ya Congo Canal 26 bacomprendre ma réalité oyo elekaki na Mbujimayi na Masasa toye sikoyo na ville ya Kinshasa na mboka na yo na ville ya polémique bila nini maître ya polémique ya Masasa ya Masasa ville ya polémique ko tokende na poata bango na lekisa na yebisa bango ndenge bazalaka nga na yebi bango ndenge bazalaka to bakoma koloba wana ofinga kedingo na ba télévision na yebisa ndenge bazalaka betina ni maître lotoke kaka anguluma non loba sikoyo anguluma azoleka na télévision azoloba ke ye edingo aza papa molimo na ye te lede kwa oyo ya tia na mutu wana eza style ya edingo ete edingo mpe azwa yango quelque part aya nango mais ye anguluma alobi edingo azoka yango quelque part aye nango aprouve bino ti edingo azoka yango epai ya nani bino boza bato abwani ntango ozomutu azopulobela likambo fo bozala na bakestion kopose ye ozolanda mpona kokanga mutu ozolanda ntango azopose ezalaki style ya mutu yango yayebi kombo na ye kombo na ezalaki nani eza mawa sikodete dingisi yo oza wana personne yo mekana ni koexplike balanda ya Congo Canal 26 to mpe 100% cash bisika style wana ya edingwe bisika oyo euta anemo mpona explication to mosusu eleka molai d'abord na koloba boye omoni kati biso tozobunda d'abord omoni edingwe toujours nga kovalorize mboka na biso makasi malgré to autorité mboka bakipake te style biso tobunda d'abord eza style congolais ozolanda eza style congolais président Mobutu alobaka na biso retour à l'authenticité bato bazaka mayele bakomprenaka oyo bazaka mayele te bakomprenaka te lelo oyo tala mutu ekoti na kati ya mboka mpona nini kozanga koyoka yo tata aboti yo oningi koyokela ye te mais tata wa moninga libanda ozoyokela ye kozala liboma ozo comprendre kozala liboma président Mobutu alobaka retour à l'authenticité tobosani bansiètre na biso nyonso tokomi koadore doctrine na bamindele tobosani bansiètre na biso nyonso basimo kimbangu bakimama kimpavita bamama mangwata bango nyonso tobosani bango bamindele baye ko aveugle biso tolandi doctrine na bango est-ce que ndenge tobosani bansiètre na biso bakosunga biso bakosunga biso te impossible yango tu tozomona mbutu ezosala bwale mundele azosala nini azoprofite po toza na bwania te parce que so tozaki na bwania mbele oyo nyonso tu eza te ozo comprendre edingwe aza moto akosakana na ye te nakoloba na Super Nguluma naza vie na ye Super Nguluma naza maître na ye nga tolabunda kati Super Nguluma te ozolanda nga nazokende obunda na bumbu bango bayibi yango te nazokenda kobunda na bumbu na biso barango Mayumbu fils prince akala bango bazalaka te soki nazokosa batuna président na bango Chico Indien ozolanda na bumbu na prince akala na Mayumbu fils biso omoni balobaka le chef n'a jamais eu tort edingwe aza mukolo edingwe aza papa aboti biso edingwe po kati lelo koma boyi biso pe tokoma bakatiere eza edingwe akundi mabele badiri bani so balobi ikoni ya kati bakoloba super te bakoloba mbamoko edi so batali na RDC batali na RDC bazomona mbamoko katiere edi edingwe bamona super te tozaka pe na mwa respect c'est-à-dire respect fo ezala
droit d'aînesse. Effectivement, droit d'aînesse faut ezala. Angolo makolo le katé na plateau afingi edingwe. Angolo makolo baté na plateau. Allo baloba n'importe quoi. Bon, bolobi style wana ya yebisa kibino edingwe pas zwa kango. Boba mamero o ya salaka na ring. Edingwe zwa kango pa nan. Po edingwe ndenga za wana. Aje zo poussa na mayele peso sala nini. Ezo bakisa. Aje zo poussa na mayele sala nini. Edingwe za véritable créateur. Aza de midi ya. Ah nganzi midi. De midi ya kati. Edingwe soka buni ne stade bokoloba edingwe song si kachi. Bango ba buni ne stade na 20 mai ata na 24. Bango kuna ba bunda ka mona komba gratuit. Bati bazo koto fele mais biso na tout va changer nzoto na biso eza mbongo. Tunda ba komba gratuit ya fele te. Ozolanda, oza produit. Naza produit ko? Ya biso za payable. Sikoyo tango bino bozo bunza bakomba ya kachi bato bazokota kofele bo tango bokotia ya mbongo est-ce que bato bakokota ba bakota te bana bango yango mona edingwa ninga kobunda te pe edingwa na kisasa waza adversaire te edingwa za na adversaire te yango mona biso to voyager nde toza bo to wana ba billet déjà tozo bunda Porte Noire Gabon tozo c'est la kaka makambo yo ya confinement o esila kimi ekota na mboka toza prêt. So ba fongoli ba frontière ni surtout to traverser Pont Noir Raza toke Gabon ba billets après le seul club où voyager na mboka o ezaka ka biso tout va changer ozolanda biso ndeto zo valoriser catch na ba pays étranger biso ndeto zo sa lokumu ya RDC bango te to tika ka biloba loba to saka na respect na ba kulutu et local boso respect ozolanda ezate tata aboti yo po azolata chemise etoboka yo ke ndoko yebisa bata tata nanga lataka chemise ko toboka oza maudit oko avancer te bolumba papa na Bible oza maudit oko progresser te mikolo ba finga bango te mukolo ba reprocher te o comprendre mukolo ba reprocher te so ko mo reprocher mukolo c'est ko botolo ki bokulu tout ozo comprendre problème na bango za kozanga bwanya ozo comprendre biso naza fier na yebi mboka oyo ba province tout ya RDC nga na bundi bopi na bundi te na bundi ba Aru ba Riwara na bundi ba Beni ba Butembo ba Mambasa ba Kumando ba Lubumbashi ba Kolwezi ba Likasi ba Kasumbalesa ba Fungurume ba Tenki ba Bukama ba Kalemi bango bakomona kango mukolo nini toza kutu ba pays étranger te ka ba province bakomona kango mukolo nini baza mukie baza limité maître Dingisi oui to ya na question na biso mususu tulingi pe maître na balanzi o bazotala biso ya 100% catch ko bandana mama Béatrice la obukasa big mama kilo ya Congo Canal 26 azomona ba promotion na yo bazo manquer papa il dit mon respect est-ce yo pe daroza na posa okota na tout va changer soko ye ozi ba grigri wana ba stop papa il dit ngwe tango kolongwa nde ba la reine Shakira balongwa ba dios balongwa ba koma batanga kombana papa il dit ngwe le sa koli na ko beta ye yo pe okota na liste wana te bon ngala golo baboye na kosenga na ba fan na biso nyonso bazolanda na kosenga pe na ba sportif nyonso baza ba catcher. Donc, na style ya biso tozo sala ya catch, tobo sanate droit de naissance ezali. Et puis Edingwe aza champion du monde, champion d'Afrique, oyo a confirmé o bayebi. Jamais toko négliger. Lelo songa azolingana ya na tout va changer. Pour na yebi ke Edingwe azali champion du monde, oyo ayebani partout. Jamais toko négliger. Lelo yo attaque au catcher moka bimia sali kombo. Ako ozwa caché oyo Edingwe asalite Edingwe otikala ka Edingwe